amema eti na l'église ye moko mifi azo lobango balobi amemanga ti na l'église église na bango amemanga ti na l'église amemanga papa moko ba mukolo papa wana église nini wana soki magari soki église nini na tata moko ya mukolo wana ye moko mifi azo ba amemanga pa koko moko boye koko wana koma ko betanga ba kombo koko wana koma ko betanga ba fimbo ko beta yebongo pourquoi na azaki na maladie to zaki nini amem ye mobali wana zobozi amema mifi soki pa bakendaka na ye na nzela bakomi na nzela ayebisi to kota bakoti pa koko wana ye siko zobozi abimi atiki mifi na ndako wana la atiki na ndako wana koko wana nda bandai ko beta mifi bako amemi na ba maikari kuna akende ko faire initier alors le na famille za interdit ndo moni epesi retour petite sœur akomaki liboma mais bandaki ko zonga so mémoire zonga babandi ko luba ba makambu c'est ce moment là que les gens profitaient biso mwana biso tanga vajaki tolakelaki mabete tolakelaki bola mwa kende mutu satambolaka soka zwi biso ne soko sepela mais lelo ekokoya likama ya babi mwana biso akufi donc nazana commentaire mingi tena na souci makasi heureusement nzamba munene aselpe zoboziona pe ayeko kufa tezoloko ta papier elenge ya Congo Glodidi asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga pro mazolela Tracy Mbelenga mazolela Tracy Mbelenga. Merci beaucoup na batotou bazolanda biso batotou balela tonton de la presse Juvenal Kibala, un garçon, un mec bizarre aux événements brisques et dangereux et suspects. Kanena Sarabino, l'actualité pour l'instant est dominée sur la disparition de messieurs Zobozi et de madame Mifi Monsito. Bozomona lelo oyo par rapport à la disparition ya Zobozi, ndenge makambo ezo lobama trop. Ndenge makambo ezo bima trop. Na esake bino ke nga na kosala effort ya kokuta na famille ya mama Mifi oyo mwasi ya Zobozi awuti kotika biso parce que na kendaka ti na centre Telema esika mama azaki siéger kuna tanga awuti Angola mais esimba kité parce que nga na famille to kuta na kate poto sala émission tant mama azaki vivante et yo sala ka kufi mais na ye awa bozo zo version moko oyo nanu botika la koyoka yango nulle part na ina pasteur yalité ya kanda na ina Patrick oza sima ya caméra. Maman, mes condoléances. Merci. Na bato tout bazolanda biso d'abord bazana posa bayeba ozali nani na katsa libota oyo. Nga nazali mama ya Mifi. Mifi aza mwana nga ya misato. Aza mwana nga ya misato. Donc yo pena mama oyo aboti Mifi Mosito. Aza mwana nga ya misato Mifi Mosito wana mwana nga pena mutu musuti ya yaya te nga moko. Merci beaucoup maman. Avant tout so bandeko mususu. Ça fait combien de temps mwana na yo ke Angola? Mwana nga mwasi alongwa awa na 2013. Alongwa awa le 6 mars ya 2013 alongwa wakenda Angola pa ya na ya mwasi. Nde banda komaki kuna abanda ko teka na ya na ye. Nde ayo kuta na mwa mobali wana Zobozi. Ye moko akoma ekoloba ki akuta ye azosokola basani. Ayi apesi ka bonjour ndinga fixaki misu na eboye aseki akei azwaka ya partir na mukolo wana ye moko Mifi avant kufa zoloba bongo bafani na mwana na 3 ans otozoke 3 ans to mela secret na ete to lia ni 100 francs na ye to solo la na ye donc azo sala ko la kuta zo manquer biso mais wana Zobozi soki na solo na ye azo manquer biso ya na ye alingaki libala wana te mwana wana esika kendaki na ndako ya na ye lobi nga na mona comportement mwa mobali oyo aza lokola ateka ba drogue na sepela na comportement na ye te na lingi te soki pa travailler ki mwana wana soki pe ndenge ni lokola mwasi aza mwana muke aza mukolo na musika mwana nana nukuta kokisa ata 30 ans te mwana muke na ndenge ya ko travailler na ndenge bavani na mwana mwasi wana ata secret na ye ata lisolo na ye pa na biso na liboto to yebi kutu famille na ye te apesa kutu mwasi ata adresse ya famille na ete
tokele na mbango te maman tokele na malembe 3 ans au moins na yo asali na Angola asilisi awa bauti ko coller parce que na yo kiki azaki infirmière déjà bauti ko coller moi na ki Angola ndenge mwana infirmière hospitalière. OK ndenge mwana nyonso akenda ko luka vie akei bayokuta na Zobozi ça fait 3 ans. Comment se fait-il que moi na sali 3 ans na ndako ya libala bomela masangate bozwa même atali kasi oyote alors tango bana ko solo na ye moko beau frère na bino Zobozi maloba nini oya banda ko loba na monoko na ye parce que azui mwana na bino akotse na ndako biso ko tozawa na Kishasa musika yesika ndako mwana na yake na kokuta ye yaya na mwana wana kolo ndako azo manke kuta azo finga ye bona munoko lobina ye ya na ye wana azo linga alakisa mifiki ndumba ngana robala mifi meto tikala ko mela ni secret na ye to yebi kutu abenga taba parake mama ngamto na meli na zui mwana bino boye banga lelo ubie boke na famille na ngai na lakisa bino ba famille na ngabo kuta na famille yakuna na yakuna boye bana to yebi ete position na kuto yebaka te position na to yebaka te na lelo mwana na bino akei Angola mwana na bino aye kozonga Kishasa na maladi pona yo mama okoki koloba nini analyse nini oyo koki kosala mwana keneye ko luka vie aye kozonga maladi pe ya maladi ya nini ya liboma imagine yango okoloba nini na place wana nakoloba nini akangela mwana mwasi na ndako alingite mwana wana baninga na ye bandeko na ye bazana na mboka wana alingite azwa ya keno kofandisa soki na kweni na vanda famille mwana mwasi wana yebite ata ba camarade ne bakuta na bango Kisasa bakoma te bakekotala bakekotala ete mwana mwasi pe atanga azwa pe aluka musala sala alingite avanda kaka na ndaku atala ke kaka na ndaku ti ndenge mwana na azwa kozonga na maladi wana nyoko so stali santé ya mwana wana bokoyoka pasi tango mifi abane koloba nini par rapport ne bavai na mobali na ye pendant tout ce temps là mifi a dénoncé nini oye amona epa ya Zobozi alobi boye mifi abane koloba ye azalaki soki abakoti na chambre na ba camarade na ye bakosala ba makambo na bango kuna bakosala bakosisa ye akobenga mifi ya kozwa mai mifi akenda zwi mai wana ake kosopa nde mifi alobaki mai wana banda kopesa ngai nde esika bilima na yo ekangami nga ekomi kolanda ngai nde bilima wana ekomi kolanda ngai siko nde nazawa nga soki na kufi yo Zobozi okokufa bilima na wana pe tokokufa na bango na mwasi wana malewa abandi koloba bongo donc ozo confirmer ce que Zobozi yaki muto bakisi azaki muto bakisi bongo kolingana liboso ya lingaki mwana ezaki nano ya bakisi ezaki nano ya kisi po ya ndeko alingita sangana na bandeko alingita zala na bato bazala kaka na ye malamu ya bima ake solo na bato mwasi avanda kaka na ndako mwasi abela akangama na ndaku okoma ko bomba ye eputo yebi esika yo zwaka ye okende loba te okoma ko bomba ye kaka okoma ko bomba atikali ko zwisa ye ni traitement na Angola. Donc ozo confirmer biso dans le sens que Zobozi abanda ko ya na ba camarade na ye ba collègue na ye na ndako ya mifi pe babanda ko kota na chambre ba sisi ba incantation na bango mifi azui mai akebwaka et comment qui habituellement awebisa ye zwa mai ya kozwa base na bango basali ba cérémonie na bango wana ya zwi base ba ye mobile abimi mifi zwa base ke sopa mai mifi kozwa base ake sopa loka pe mwasi abandaki ye mobile loka mukolo mwasi azaki ka kobanga ya o ya koloba ya kosala kaka o ya koloba ya kosala ko tune pete mai yango pesa nga bwezaka ya nini ya obiseka kende ko sopa ake ko sopa nzoka zaki déjà travailler ye ti ndenge lokola zaki bongo lokola biso pe to simba kisite ndenga ya kokoma bongo. Merci beaucoup maman bato ba Olanda biso et ça la passe par rapport et ya liwa oyo tozo mona onde na film 3 jours moi ça kufi mobile aye kolanda. Que pensez-vous na oyo ezoloba maipa ya bato ke basala ba pacte bango mibale la mobile na ye oyo mobali azaki en fait moi azaki recommandé et pas ya mobile dans le sens ba sacrifier grande sœur ya mwasi mais ezaki loko moko esimbite o esali ke mwasi ye moko abeli liboma et mimi na liwa après mobali aye kolanda analyser yango ye mobali wana
mwana yaya ya mwana mwasi wana azali kolinga ye mwana mobali wana te. Donc grande sœur ya Mifi abane kolinga zobozite azali kolinga te jeti alobi na ye ngana lingi mwana mobali te nazomona ye azali kola na mona makambo na ye lokola mutu moko azamuta bakisi na lingi na ngai te kobala mobali boye te. Siko yezo bozi apati amonaki yaya zo tiani ti mwa bakali zo tiele bakali nde yango ya memaki mifina na bakisi soki amaki na bakisi soki bongo ke na église na wana ba église yango kote yake ko kufela amemaki ye kuna ke to kende seke ba boma jeti po jeti nda bana ko telemela ye lokola ya koki ete akokoke pete po jeti na bomoyi bo atikale ko lia ete yenda lembongo a jeti quoi si jeti atiki mbongo bafuta transport biloko mbongo wana maboko na ye ya na ya mobala bombisi mifi mbongo wana maboko na ye ti amona kaka malama longola na muyaya na ye po yatika na ye libre abando zwa batsoka zana makamso amema etina ba église amema etina ba église ye moko mifi azolo bango balobi amema ngati na ba église na bango amema ngai amema ngati na ba église amema ngai papa mo ba mukolo papa wana église nini wana soki magari soki église nini na tata moko ya mukolo wana ye moko mifi azo ba amema nga pa koko moko boye koko wana kome ko betanga ba kombo koko wana kome ko betanga ba fimbo ko beta ebongo pourquoi na azaki na maladie to zaki nini amema ye mobali wana zobozi amema mifi soki pa bakendaka na ye na nzela bakomi na nzela ayebisi to kote bakoti pa koko wana ye siko zobozi abimi atiki mifi na ndako wana la atiki na ndako wana koko wana nda bandai ko beta mifi bakombo ani ko sala mifi ba cérémonie nde mifi siko mo akoma ko loba ndenge pesa abandai ko loba ke tala ndenge salinga me ndenge salinga bo ngana za innocent na yebi na nga problème te na yebi problème te na zana nga na yebi famille biso to kota kisi te lokolo yo memi nga boy soki nga na kufi yo po ko kufa soki nga na kufi yo po ko kufa parce que mwana aye ko zo liboma kan kasi biso to ye biso neti yazala ki na ye kuna ya linga bazala ka bango mibale tanga mona ikaka ke yaya na ya mivandela ya na ya bavanda na ye na ndenge mwasi abanda ko bela ti ndenge muziki na bino oyo uta kisase ke na ko beta na ngola nga na benga mifi na telefone mifi na kati ya ndako azo sanga na oyo ka bete na lali bozana nani na zanga moko nga na tuni bongo za yo moko mozo bela mobali yango ya yo wana atiki yo ya ke muziki ya bia ya ke muziki moko utiki sasa ko beta na ngola ake muziki nga bongo ake muziki wana kela ake ko yoka muziki yango nga na zana nga na ndako donc à partir wana déjà mi fait abelaka ye mobali ozana mwasi na ndako abelaka okoluka famille na yete ozokende okota ba concert na ndako tiki mwasi na maladi no tika ye ndeni ya ko kangela ye to ezaki ndeni kangela pena na ndako ye baka ya bazana mwana te bazana eloko te ya ko bima kangela na ndako. Merci beaucoup. Donc dans le sens que abane ko tika mwasi ake na ye ba concert akangeli mwasi na fongola na ndako l'air ya roya aroyele bebiloko ba lamba ya malewa aroyela mwasi akotikela mwasi mbongo te mwasi alamba bia ba lamba ya bato baza pembeni ya roya na biloko ba lamba ayena ngo ayeko pesa mwasi pe kwa zakine mutu ya biliali ata otala bo biloko ngo biloko ngana sepe na ngana ngote soki mwasi alobi na sepe na ngote ye abandi ko tomboka siko mwasi na basusi wana yo azobela yo bando ko tombokela yo ko gangela ngana kele kwa nazoluka mbongo na yela ko biloko yo boya kolia mwasi omona kolia te donc eloko so ebomi ezana kolia ezaki muke place wana zaki ye moko na ye bango ba ya bimi na ye mwasi atikali na ndako baboti te mwana wana banda abota matinde nga koli wana aboti nanu te aza mwana muke. Donc par rapport à mobali na ene ngazo ki moi c'est déjà l'esprit moi si pas comme sou koyo que la peg sou grande sœur na été moi si kutu soki yana ya ye kaka na ndako ndenga zo kotse longi boy ye mobala bando take yana ndenga ko take yana moi si pesi ko bia tikanga kanga na vana nga kana mobali tikanga kaka atana zo mona ba pasi na fana nga sikona sanini donc moi si pe azane loko olobate akomo kota ayini yana ye ka bango na mobali lelo oyo mona na bino akufi. Pour votre information na bato tout bazolanda biso ezali loko ya kobomba te ezape loko moko boete soki ya kobakisa eloko ezate ces derniers temps Zobozi ozaki beau frère na bino akomaki na ba réseaux sociaux mikolo yo pour na ko dénoncer par rapport ya ba leader o ya bimabi o ya zaka na bango lokola Kofi Olomide ko bimisa ba secret ko lobana Kofi ke Kofi ndoki Kofi asala kaboye Kofi asala kaboye on ne peut pas revenir sur ça Kofi asala kaboye Kofi asala kaboye Kofi asala kaboye mais lelo oyo
Zobozi akufi moi ça kufi. Tout le monde bazali ko accuser disons hier moko na Zobozi de son vivant abana déjà ko accuser que c'est Koffi Olomide par rapport ya ba makambo o ya dénoncer ya makambo Koffi asalaka nde Koffi attaqué mais tellement et simba qui était azaki bien na bantiba nde eyoko zo mwasi na bino nyonso na makambo o elobami wana. Pensez-vous réellement que l'artiste congolais au classe mondiale Koffi Olomide akoki ko zala na kati ya makambo? Biso to koyeba ndenge nini bango biso to yebite biso nde tozeli awa to yebi kaka ke mwana biso azaka na ye bon na ndenga makambo na bango molili wana soki ezamba za na conflit na Koffi biso to koyeba ndenge nini biso to yebi kaka ye ndazwa mwana na biso bazalaka na ye to yebite ye na Koffi bazaka na conflit mais biso tozo kozoloba ke mwana na biso ye nda memaki mifi na nzela molili po Koffi akoyi koboma mifi te sans amona biso ba famille mifi po ye abali mifite ni 100 francs na biso to amona bino pété Koffi azana intérêt moroté na profit moroté ya ko sacrifier asengzele pa na biso te po eloko ya mutu avozwa ngo en tout cas il faut zo accord to yebi na biso Koffi te to yebi kutu ye mutu ango pe Zobozi ango pe boto yeba yete to solo donc to yoka kaka ndenga zwa mifi kuna to mona yete to lie eloko na yete to melani secret na yete to yebi epete ata ba photo na yeko to yeko mona ole mwasi ye maladi to yeko mona na trousse mwasi ne to yeko mona ba photo passeport na ye na kata trousse mwasi to yeko mona na ne to yeko yoke bembe bana na biso baza kuna nde batinde biso photo na ye na kati ya téléphone nde to bandi ko mona ye to yebi ete. Merci beaucoup. Bozo mona na droite na ngai na zape na ba noko papa na linga o se présenter na bato ba na biso. Voilà ngai nazali noko ya mifi. Na makambo nyonso ndenge mwana vajaka nga nazalaka te bien que mutu nyonso azana droit ya kotambo ya kovoyager ezala mwasi eza mobali mais ndenge mwana biso lelo ekozonga na santé oyo akende nango te et puis mifi akei akomeka na kati ya Kinshasa le 18 le 28 mwana ayekokufa ase lokola 10 jours na kati ya Kinshasa biso mwana biso tanga vajaki tolakelaki mabete tolakelaki bola mwa kende mutu satambola kazwa soka zwi biso ne soko sepela mais lelo ekokoya likama ya babimwa na biso akufi donc nazana commentaire mingi te na souci makasi heureusement nzamba munene aselpe Zobozi na pe ayekokufa boso akufa kite alinga kokufa kaka po azanzambe tazali bendete yabo bomae oui eza famille na biso po loko ya sali wana yoki biso mawate biso tolinga yoka ye mawate est-ce que boza na preuve que yom tabomi mifi c'est ça preuve zali ba preuve ze belé ndeti nini na lobi mwana biso tout d'abord aza prisonnier te et puis tango ye bien kaza malade mususu azozonga pina mutu bien de to sola boye azobita so li solo ndenge zali ndenge kina ko kotse ba maison wana po bazo so bambongo ebele ate loko zoro bana o ya Koffi biso Koffi ayebi biso te biso pe toyebi Koffi te et puis Koffi akosa pe loko wana pa na biso te ayeba biso ndeni do ba preuve zebele ata to bengi bato Angola bakoyebisa yo toza pe na quelques bato abandeko na biso bautaki Angola Zobozi alingo sentir bango te alingo sentir bango te ndako bazaki liboso ba déplacer kumbia côté mo bandeko ne bayebi te donc Zobozi abandé ko ça de tous les moyens à s'éloigner na mwana na bino azala musika ya famille na ye voilà ezaki ndenge wana bon azwa mesure ya kosala nyonso oyo olinga kosala manipuler lokola télécommande ozomona bandeko ya mifi banda kutana sona mifi te rien mais des grands jour musuka ndeko mo aotambola boye ayekomona mifi na santé wana ndesi kwa kaya bisi bandeko mifi alobi mais mifi akoma boye ndenge ni boko tala mifi en tout cas faut bosala le nécessaire mifi abima soka bimite mifi akufa et puis c'est justement mifi so zeka kuna alexaki une semaine kuna mifi ngo kufa kuna Congo Glodidi Asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Mazolela Tracy Mbelenga